Les belles dames, là nazwi carton, carton na compagnie ya TJC comme bozomona, eza compagnie ya ba accessories. Donc bapesi biso box oyo tokofungola yango nga na bino, totala soki eza nini na kati. Na kati toza na box moko ici e oyo etikali toza na wana chaînette na biso oyo eye comme ça. Donc chaînette oyo balobi ke no returning, soki osombi yango moye ozongisa eza te. Donc ezoya na kati ya châssis comme ça. Mais chaînette na biso c'est comme ça, eza vraiment mokie, vraiment nice. Mpo nga alinga nanga biloko ya mikie comme ça, nalinga te biloko ya minene minene, tomonako mpe na kingo, mais na maboko c'est comme ça. Eza chaînette ya gold comme bozomona, mais baza nango mpe na silver na bato balingaka gold te. E eye na box nango, box nango mpe c'est comme ça. Soki olingi ke otia chaînette nango na box, donc na box accessoire na biso ekozala comme ça. Baza vraiment na ba accessoire ebele mpo na biso na bato balinga mo ba accessoire. Nga nalinga mingi accessoire ya mikie comme ça, nazalaka vraiment trop accessoire ya minene te, so bo remarquer nga. Et là vraiment j'aime bien, nayebi ke oyo ekovanda nga kitoko na kingo. Et soki oyebi ke ozolata yango te, oza na box no comme ça, okangi yango na box mpona chaînette na yo ebeba te. Donc voilà, donc okoki kokanga yango comme ça. Soki olingi opesa pe mutu cadeau, okoki kosala yango comme ça, box na yo, ça fait aussi joli mpona kopesa mutu cadeau na anniversaire comme ça. Vraiment c'est vraiment joli. Soki moto aye kofungola na kati, amoni ke chaînette na ye eza na kati comme ça. Tomeka yango na kingo, totala ndenge ekozala. Ok, et voilà ma belle, wana nalati chaînette na nga, ça vient comme ça comme bomoni, eza vraiment molai. Nga alingaki yango ezala molai boye te, donc na préféraki ke soki ezalaki na marque ya ba kokanga ba place ebele, ngaki esala nga bien, nangaki ezala nga comme ça na kingo, nangaki ezala nga boye na kingo na nga, mais malheureusement eza boye te. Moyen mpe na dimine yango boye eza te, donc na bolatela yango seulement comme ça. Natie chaînette mosusu ya mokie e nalati yango lokola deuxième chaînette, mais sunu te, c'est joli, j'aime bien. Donc ça vient comme ça comme bomoni na kingo, eza vraiment eloko moko vraiment ya mokie, mais ezosala joli na kingo. C'est différent aussi, eloko ya boye naza nango te, et je trouve que esali nango bien na kingo, evandi zona na kingo, esali trop te, mais ça fait différent. Donc voilà, alake lien ya chaînette na nga oyo nalati ekozala na se ya video na bino. Bato bozolukaki bopesa bato ba cadeau na anniversaire, Christmas mpe ezoya bientôt, donc cadeau ngo opesa mwana na yo mwa chaînette moko ya bien, ya kitoko, ya valeur, mais na prix moko affordable. Lien ya chaînette oyo ekozala na se ya video. Peace. Morning les belles dames, donc wana touti kolamuka, bana bazozonga classe, donc voilà, wana tofungoli ba fenêtre et Kylian azosokola ekiawa. Nasaleli déjà déjeuner na ye avant ke akende kosokola, parce que Kiara nasokolaka ye nano, aza nano mwana mokie. Donc voilà, wana naki kocheke Kylian na salle de bain et nazongi encore na cuisine, ma belle, fatiguée là, tokomi déjà 7h10 comme ça si je ne me trompe pas, vraiment fatiguée. Donc voilà, wana nalati peignoir na nga oyo bapesaki biso na Efeto, donc vraiment joli peignoir oyo, j'aime bien. Donc voilà, et wana tono Kylian aza na salle de bain, nga nakoti na cuisine, nazolongola basani nyonso oyo nasokolaka na pokwa avant kendaki kolala. Nga vraiment nalingaka te basani elala saleté, ata so naza fatigue ndenge nini, ma belle, nalalisaka basani nanga, nalalisaka basani nanga saleté te. Donc voilà, wana nazolongola basani nyonso oyo nasokolaki na pokwa, en attendant ke nazozela Kylian asilisa kosokola e Kiara mpe asilisa kolia. Ngai moko namona, ngai moko namona. basani na ngai, na nettoye place ya basani na ngai, napangusi bamai e nakoya ko sokola mwa quelques verres oyo Ems asalelaki avant ke akende mosala na basani na ye. Nalongoli yango mpe na sink nde bozomona e naniki sink na ngai. Donc Kylian azalaka soki akoti na salle de bain, foki koyebisa ke Kylian kanga mai esili bima. Donc wana Kylian aza kano na salle de bain e nayebiki nasokola bamilangi na bango e biberon oyo Kelisia mpe amelelaka miliki na pokwa. Kelisia amelelaka miliki na pokwa, mabele alinga kolia. Donc voilà, wana nalongoli milangi, nasokoli bamilangi na bango oyo bakende nango, bakotiela bango mai na classe. E biberon ya Kelisia nalongoli e na nettoye lisusu mpona kolongola sema bamai place wana. Donc voilà, wana nazochauffe sikoyo miliki ya Kylian parce que abimi na salle de bain. Donc naochauffele miliki mpona asalela ye déjeuner na ye. Oyebi ke eza vraiment important, bamama, ntango bana bazokende classe, il faut balia. Donc forcer bana balia mpe pesaka bana vitamine, eza vraiment important, parce que bana misusu bake balie te, bakenda koloba na baekole ke mama na biso apesaki nga eloko te. Donc eza vraiment important, faut bana baliaka avant ke bakende classe. Donc nga bana na ngai nazalaka sûr ke badéjeuner, napesi bango vitamine avant ke bakende classe. Donc lelo Kylian alingi kolia croissant na chocolat, emo balingaka kolia brioche, emo balingaka kolia lipa. Donc ça dépend seulement, emo mpo omona kolia Weetabix seulement, ça dépend ndenge mokolo yango alamukeli. Donc voilà, wana nazosalela ye déjeuner comme nalobi. E wana vitamine oyo napesaka bana na nga, napesaka bango moko moko chaque jour, eza vraiment important mpona vitamine. Oyebi ke vitamine eza important. Donc mboka oyo tovandi, bavitamine eza mokie. Ngai moko nayebi, ngai moko. Après wana napesi Kilian déjeuner na ye, nazongi encore na cuisine. Donc biso awa bana bamemaka mai na classe, bana droit ya komema jus, donc il faut sema mai. Donc bobiki mai eza vie quoi. Donc voilà, wana bamilangi na bango nasokolelaki bango, natieli bango bamai na bango oyo bakomema na classe. Donc Kilian ye wana na okuta banzi ata kolia te, ayenaka nge na omontre. Donc Kilian modala alobisaka nga na ntongo, ma belle Kilian apesaka nga motu mpasi. Donc mpo alie kozwa encore temps de faut banda obengaki heure nyonso: "Kilian mange, Kilian mange, Kilian mange." Donc voilà, wana natie bamai na bango comme na bino babouteille. Nalingami kochauffe mai na kettle, na chauffe mai na pokwa e na ntongo natieli bango pour ke ezala moto te. Donc voilà, wana natieli bango bamai, natie yango déjà na mesa. E ngai nake sikoyo mpe kobongama. Ntango bozomona Kilian, Kilian azodéjeuner, azodéjeuner, azotalaka no biloko wana. Nazoganga na salle: "Kilian, faut pas regarder, faut manger." Wana oyebisanga: "Mam, I'm eating." Donc wana ameli na mwa moke po oyebisanga ke "I'm eating, mama, nazolia, nazolia." Donc voilà, wana ngai nakoti na salle de bain pour ke na brosse. Oyebi kaka oke kotika bana, okokeka te ke monoko ka zungulu pakala. Donc faut monoko ezala quand même fraîcheur, okopesa motu mbote, bosololi na motu, yo oyebi kaka. Donc voilà, wana ntango nasisi kobrosse, après wana naosala oyo ezali makeup remover na ngai ya Grace Beauté. Donc voilà, wana nazopangusa kaka elongi mpo aire kuta konika elongi eza te mabe. Na pangusa na nini na ngai ya makeup remover ya Grace Beauté. Donc voilà, elongi na ngai ekomi propre. Ela bango mpe ja balati ekile, nazolata bachaussette na ye e wana bake classe. Hello les belles dames, boza bien? Journée ezoleka bien, bana bazongi classe. Boni bino kuna? Ah non, Stéphanie akati suki, nakati suki na nga parce que tellement ke nalembaki kotonga, kozikazika na motu. Soki bazolise nga, nazozikazika. Ah, nalembi na nga, nakati na nga, nakoma na nga comme ça. Comme ça c'est facile, hein? C'est facile aussi mpona kotika bana na classe et tout. Donc voilà, na, na, na créé ka look mosusu quoi. Motu na nga mpenza nango mokie, eza mpe kitoko. Anyway, yeah, natiki bana na classe, bakoti bien, balie. Kilian akoma kosokola ye moko, 8 ans déjà, 8 ans déjà. Donc tolakisi ye koma kosokola, akoma kosokola ye moko. So asokoli be te, tozongisaki lisusu na salle de bain. Donc toyebisaki pa azala sûr ke avant obima na salle de bain, azala sûr ke osokoli très bien. Po Kilian azalaki soki asokoli, mabele awa kaka boye, mai na nsima nyonso ntina se kuna mai ezalaki te. Toyebaka, tomona akowumela na salle de bain, mais azalaka mai comme ça liboso, na nsima mai ezalaka te. E toyekolakisa ye koma kosokola, koma konika. Donc ezoaider nga mpe parce que baza misato kolamuka na ntongo. Heure moko omonaki Elise alamukaka mpe na ntongo, somo balamuki. Heure moko omonaki alamukaka te, neti lelo alamuki te parce que azalaki vraiment fatigué. Mais anyway, là nakoti na cuisine, naza vraiment cassé. Nzoto olingaki te kosala exercice. Nasali exercice na makasi nyonso. Nasali exercice na 12 heures. Ma belle, na 12 heures, pas que non, avant que nakota salle de bain, nake kosala exercice parce que nalingaki kosala exercice parce que ça fait une semaine que nasali exercice te. Donc namona vraiment que nzoto ozalaki nga vraiment nzoto na nga te, et nayangi nasala exercice lelo, nazokoka te, motu ezoboya ntina forcé. Nasali exercice ko nayoki bien, fraîcheur ekoti na nzoto e nalobi ke tokota na cuisine, tolamba nga na bino, esalaka toujours bien. Naa mpe na bilamba korepasser parce que last week ezalaki anniversaire ya Kiara. Kiara akokisi 6 ans, ba les belles dames. Hello, Kiara. Hello. What you doing, Mama? Doing my makeup. You doing your makeup. Look at me. Let me see. Hey, happy birthday! Wana quand bomoni Kiara alakisi bino makeup na ye, donc wana na flatte ka na mwa ballon, azongi classe, nayembeli ye happy birthday, tokisi ye, nayebi mama la tozwa mwa photo. Eh, azalaki vraiment na esengo. Donc voilà, bana balingana na bango ebele te, ka ya moke oyo bokosala omonaki mwana asepeli. E samedi tosalelaki ye mwa barbecue. Oh my God, naondima même parce que motala mwa mwana nga mwasi ndenge akomi molai mbala moko, akokisi 6 ans. Nasengi Nzambe vraiment merci na protection na bana apesi nga, azoprotéger, bonne santé, sagesse, intelligence. Donc bana bazokola vraiment tokos, problème eza te ya maladi. Nasengaka vraiment Nzambe merci beaucoup. Donc Kiara, comme bozomona na foto, nakokisaki 6 ans. Tosalaki na biso eloko ya grave te. Nangaki na filme yango, mais tellement que nazalaki vraiment sûr te na kosalela ye, apo na last minute naye kodécider ke nasalela ye ka mwa barbecue wana na famille, na bacamarade na ye. Donc asepelaki, elekaki vraiment kitoko. Ye bosouhaite happy birthday, pourquoi pas, ekosala ye tokos. Boyebi ye banda azalaki na 0 ti lelo akosi 6 ans. Donc voilà, là namela nano, nameli na bakisi na ngai énergie te. Namona énergie na nga eza vraiment na se, énergie na nga eza vraiment na se. Ma belle, mesala na nga kala, suki na nga nde eza ya kokata comme ça. Tikela nga commentaire na se, omoni cheveux na nga. Nake na salon, bakatanga suki, nayebi so moto alaki elongolanga baoyo ezali oyo eza relaxé, longolanga baoyo eza ya lisse likolo. Akatinga vraiment comme ça, akatinga e mosuku tabiki, asepeli nango te. Nga bi ah bebe, nasala nini? Déjà bakati, totikela yango kaka 2 semaines, ekokola nango lisusu. Ok, donc après naye kotia yango couleur po esala yango ata mwa kitoko. Nayebi te, tikela commentaire na se, omoni yango koma, mais après 2 semaines ekola nango, c'est pas grave. Donc voilà, wana naomela bavitamine nango, namelaka avant kenda banda kolamba. Anon, ma belle, hey, mboka oyo eza mboka bavitamine. Soki ozomela bavitamine te, na nde tolamukaka na ntongo, na nde tokimaka bambangu na bastress tozala nango ya vie ya poto ya balettre. Ma belle, so faut ozala toujours komela vitamine. Vitamine eza vraiment important parce que bamama basalaka mingi, mama asalaka mingi. Ndeti nga boye, navandaka pembeni na ndeko te, navandaka place moko ke il faut nde nasala. So mobali nanga asali te, ngai faut nasala. Donc naza vraiment nga moko na makambo nyonso, nga moko. Ok, soki msake mosala, nga natikala na ndako nyonso, moto akoaider nga aza te. Donc nga moko na kosala nyonso. Bamama basalaka ebele. Kotikala na ndako yango bate kozwa makolo tie likolo. Kotikala na ndako, faut bongisa ndako na yo, ndako no faut ezala propre, biloko no faut ezala, faut repasse. Neti nga naza barepassage, nasala last week, nasala repassage te. Donc lelo na pokwa peut-être nakoki nasala ata mwa repassage parce que bilamba etondi. Nalingaka bongo te, nakotiaka bongo parce que nayambaki bato na ndako. Nalingaka bongo te, mais faut sikoyo na repasse yango lelo, nazongisazongisa. Même mwana nga mobali kile, ntango afungoli armoire, nabi e mama, c'est quoi ça? Donc amoni papa, mama, bilamba elongo eza boye mpo aninga bi ah, okasi eza ni automatique, moto esala yango ezala bongo nde ezalaka propre. Donc mpo nalobaki, eza vraiment important. Mama basalaka mosala ebele, todégageaka beaucoup d'énergie, tokanisaka mpe trop. Donc non, nalobaki, mama oza obligé ya komela bavitamine. Ngai nalakisani bavitamine na nga oyo ngai nasalelaka bandango avant. Ngai na baquestion nayebaki na ngai na banda collagène ata na 18 ans. Ezo aider biso mpona baride ezala biso ebele na nzoto te. Comme ozomonaki, omona moto mosusu oyebisi age na ye, azondima te. Moto mosusu oyebisi age, non, aomonaki oza mokolo, mozobima mwana moke boye ndenge nini? Moto mosusu omonaki ah, age noza mwana moke, omema mokolo boye ndenge nini? Eza vraiment malamu, faut komela collagène. Collagène ezalaka vraiment très bien. Ngai naza na bavitamine na nga oyo namelaka na 2, 3, 4, 5, na 5 vitamine oyo comme ça. Balebede, namelaka yango chaque jour, moko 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 moko. Ok. Voilà, yango moto epesaka ngai énergie ya koganga na bana, yango moto epesaka ngai énergie ya kokenda kotika bana na klasi, yango moto epesaka ngai énergie ya kolamba, yango moto epesaka ngai énergie ya kosala mosala na ndako. Sunu te soki nameli vitamine te, nakokala yango kosala mosala na ndako te, nakozala vraiment fatigué, vraiment fatigué. Là vraiment sala yango moto epesaka ngai makasi. Donc oza mposa komela 5 ndenge nazomela te, ata moko ata mibale, oza na mposa komela 5 te. Donc voilà, ngai namela nanga 5 comme ça mpo esalaka ematisa nga kaka. Donc eloko ya liboso oyo nabandaka nango, eloko ya liboso oyo nabandaka nango, naza mpe naza na 6 na iron tablet. Namela iron tablet. Ntango nabotaki Kilian, naperdaka vraiment makila ebele, naperdaka makila ebele, bangaki bazongisanga makila. Après quelques heures comme ça, docteur aye kotala nga, amoni ke ah, makila ezongi nango yango moko automatique. Mais bazongisa makila ezalaki te, bapesaki nga ka iron tablet parce que esengaki na kozala faible e baesengaki namelaka iron tablet. Donc bazongisanga makila te. Ok, nasenga Nzambe merci parce que nga mpe nanga kozongisa ozonga makila bato mosusu te, mais toza na choix te. Soki oza na ta emergency, oza na bakozongisa seulement, mais oyo ya ngai ezongaki yango moko. Bamonaki mama bazongisa biso makila ezalaki te, mais bayaki kokomela nga iron tablet. Iron tablet oyo bayebisanga lokola makila na ngai eza low, ekozala bien ke namelaka iron tablet parce que epesa nga énergie mpo naza na low iron. Ok, nayebi te iron na français, na tia ntango titre nango esi. Naza na low iron, donc faut nalia mingi bavegetable, faut nalia mingi bameat mpona esalanga ke makila na yango ezala toujours likolo. Ok, donc c'est ça ke namelaka iron tablet oyo nde bozomona. E namelaka mpe oyo ezali collagène. Oyo collagène oyo ezali collagène ya maintaining health skin. Donc ça, c'est collagène moko ya poso, eza collagène moko ya komaintenir ke poso na yo ezala toujours glow. Ok, eza comme ça, nasomba yango na Ticket Max. Na bato bayebi te, Ticket Max akotisa bacollagène comme ça, akotisa bavitamine koto, atiaka babiscuit na ye, babiloko ya kolia, atiaka mpe bavitamine. Et là to namonaki yango na Ticket Max, azala oh, collagène nge eloko ezalaka, bakomi collagène mabe, natika yango te parce que boyebi ke collagène eza vraiment bien mpona biso. Donc nasomba yango na prix ya 2 livres 50 na Ticket Max. Eyaka soki mpe eyaka combien de tablette na kati? Je pense que koza ata 30, eza 30 tablette na kati na 2 livres 50 na Ticket Max. So esili, nakenda toujours na Ticket Max. Avant ke esila, nakenda toujours na Ticket Max. Eza vraiment très bien, 2 livres 50, collagène na 30 na kati, vraiment très bien. E eloko mosusu oyo nayaka komela eza mpe susu collagène, eza collagène ya beauté. Ma belle, faut tozala na beauté na biso, faut tongengisa poso. Ntango ozongengisa poso na nde bomona ngai comme ça, poso na ngai ezoglow comme ça, naza sans tempo, sans bruma, sans tache. Nde bozomona ngai comme ça, boyebi bien nasalelaka Grâce Beauté, mais eza vraiment bien. Faut aussi komela bacollagène oyo ezali ya beauté mpona kosala poso no ezala makasi, baride ezala na nzoto te. Donc oyo nazomela ezali collagène ya beauté. Collagène eza na vitamine C nde bozomona. Oyo mpe nasomba yango na Ticket Max, ezalaki na prix ya 3 livres 50. Eyaka comme ça na Ticket Max, nalakisa bino yango. Eyaka comme ça na Ticket Max na prix ya 3 livres 50. Original prix nango eza na prix ya 9 livres, mais Ticket Max eteka yango na prix ya 3 livres 50. Donc oyo ezoya combien? Oyo ezoya 60 tablets na kati, 60 tablets na kati, donc 60 kisi na kati ya collagène oyo mpona 3 livres 50 na Ticket Max. Ma belle, kima mbangu, la rose obombaki secret, mwasi moko te azangisa komela collagène. Eza vraiment bien, il faut toujours tomelaka yango. Surtout ozala oseka, bomona baride esali, esali yo trop, esali yo trop. Donc melaka. Soki soki oboti, operdre makila, eza vraiment conseil, il faut toujours komela collagène, eza vraiment important. Donc oyo bambuma na ngai namelaka misato no yango oyo, yango nde tokomela. Ah non, ma belle, ah non. Après oyo ekoya kolanda, donc gummies oyo ezoaider nga mpona suki, mpona poso mpe mpo na manzaka. Ça vient comme ça. Donc oyo eza nango kaka suite moko, eh? Suite moko ke ozomela, ozomela te, ozolia quoi, mais eza gummies comme bomoni wana. Oyo ezoya 30 tablettes e baoteka yango na prix ya, je pense que ezalaki na prix ya 2 livres 50 na Ticket Max. Oyo mpe nazwa yango na Ticket Max. Donc beta tour Ticket Max, akoti bisika oyo batekaka biloko ya kolia na Ticket Max, nde okomona bacollagène oyo na bagummies oyo batia yango kuna. Après wana, eloko nanga sikoyo ya kafukafu, yango collagène nanga oyo namelaka, oyo nasombaka, oyo ezalaka cher na bacollagène nyonso nalakisi bino, eza collagène oyo. Oyo eza ya mai, oyo nde nasombaka vraiment, oyo nde namelelaka. Oyo bateka yango 26 livres. Ouais, 26 livres ozoya 10 na kati. Wana chasse no comme ça na kati. Donc eza vraiment très bien. Nalinga goût nango te. Là c'est vrai, mais ezo aider nga comme bozomona ke naza sans maquillage na pembeni ya caméra na sans maquillage. Bomoni poso na nga. Poso na nga so bomoni ke eza vraiment très bien. Eza mpona ba collagène oyo nazomela. Oyo naomela yango ya suka, deja nafungoli, naolakisa bino oyo. Oyo ezali vitamine C D. Boyebi ke awa na poto ozala na problème ya vitamine D, vitamine C. Donc oyo eza mingi mpona ba moi, boyebi ke biso awa na poto moi ezala nango te. Donc moi moto tozwa kaka mbangu mbangu moi esili. Donc vitamine D ezalaka vraiment très très bien mpona biso. Donc c'est ça aussi que nasalelaka vitamine D. Oyo eyaka nasomba yango na prix ya 4 livres et eyaka 150 na kati. Donc namela yango, eza yango mpe bonbon, namela yango moko par jour. Oyo même mobali na nga mpe asalela yango. Donc c'est ça seulement que nanga na ba belle dame, biloko nga namelaka soki nalie, nasali exercice na nga. Bien sûr nasali exercice na lie parce qu'il faut komela yango soki olie. Faut pas que omela yango soki olie te. Mela ba biloko soki déjà olie nde omeli. Donc nga na déjeuner yango bomoni nkesa nini nameli yango sikoyo. Collagène ya mai is the best. Boyebi ke collagène oyo ezali ya liquide eza vraiment the best. Yango nde vraiment ezalaka vraiment the best. Pe yango nde ezalaka cher, mais nga nasangisa yango na oyo ya ba mbuma na oyo ya mai oyo. Donc ata soki oza na oyo ya mai oyo te parce que eza cher, donc bake soma na oyo ya ba mbuma na Ticket Max, osomi ya ba mbuma ozomela toujours, kosala oyo bakoso toujours collagène na kati ya nzoto. Mais oyo mpe soki oza na mbongo bakisa pe oyo ata par mois okosomba ata omela ata 2 fois 3 fois par mois pour que ezala ewumela yo. Je peux dire ça parce que esalaka 10 jours soki omela yango chaque jour. Nga soki nasalaka par semaine omela yango 2 fois et ba mbuma na nga nazomela yango chaque jour nde nasalaka parce que boyebi ke mbongo ekomi mpasi. Voilà, là nasilisi komela biloko na nga mpo na nga comme bomona comme ça. La rose osalela crème nini? Nasalela Grace Beauté Paris Cosmétique. Donc Grace Beauté asalaka ba mafuta nini naturel, yango moto eda ngai ke nazala comme ça. So na kati kosalela Grace Beauté nalinga esu poso na nga te. Neti so Grace Beauté atia mafuta nini, neti so Grace Beauté atia nini na mafuta na ye pour ke tokanga maka na mafuta na ye. Parce que ça fait 6 ans, yes, 6 ans et demi comme ça, non, c'est la Grace Beauté. Et naza, naza, na esengo na poso na nga, poso na nga c'est comme ça. Naza esengo na poso na nga. Donc voilà, avec Grace Beauté, tout va bien.